Shalom, shalom, mes bien-aimés dans le Seigneur. Vraiment que Dieu vous bénisse. Nous sommes dans la présence de Dieu. La Bible nous dit, Nzambe na bomoi, amimonisaka na ba o nyonso balukaka ye na motema na bango mobimba. Yango yo mutu oza connecté nanga na moment oyo, vraiment nasengi o se disposer na présence ya Nzambe, zala concentré na présence ya Nzambe po ozwa o nini Nzambe abongiseli yo na journal lelo. Yango place aux alliés, nous allons prier au nom de Jésus. Éternel Dieu, te pambolio nzambe malamu. Merci Seigneur pour la journée lelo. Merci pour la grâce au Seigneur qui s'est présenté dans le moment où la présence na yo. Yawe tokabi programme na maboko na yo. E bandeli kino suka tambu selso na nguya na yo. Mawa na yo Yesu masi etalisa na vie à moko na moko. Pe makila na yo Seigneur Jésus. Et purifier et sanctifier biso na présence na yo. Molimo na nzambe yaka yo disposer biso, yaka yo connecter biso na présence na nzambe. Nyonso ya distraction envoûtement, to bengani pe to bebisi puissance nango. Et c'est là au nom de Jésus. Yawe na moment o bobele présence na yo nde régner, pe nguya na yo nde se manifester kati na biso au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Vraiment, nous sommes dans la présence de Dieu. Toujours dans le programme Nabiso, il y a 16 mois de prière pour ne plus voir ces genres de personnes. Vraiment, nous avons le béninga mingi par rapport. Il y a sujet autolobela qui la fois passée. Bien, mais on a battu belé, ba perda bilo kaputué na kata ba vie na bango. Peut-être vie osala qui nango avant, yangote osako vivre lelo. Peut-être condition ozalaki ko vivre yangote ozako vivre lelo bien aimé avant peut-être ozaki ko vivre na kati ya bonheur avant peut-être vie ozalaki ko s'épanouir mais na moment oyo ozako se retrouver dans ba situation difficile bien mais soko oza kolanda ngai ozala ba ka modèle wana yeba ke journal lelo eza journée na yo et le boko na nzambe eza disponible na journal lelo pona bomoi na yo. Yango nzamba permetaki biso to poussa na présence na ye pendant 16 mois de prière pour ne plus voir ce genre de personnes. Bien aimé, pendant 16 mois oyo, batu nyonso o ba occasionna malheur na kati ya bomoi na yo. Nzamba zolongola bango liboso na yo. Batu nyonso o ba occasionna chute na vie na yo. Nzamba za ko anéantir bango. Batu nyonso o basala ke yo perdre richesse ozaki nango. Basala ke o perdre vie ozalaki nango. Nzambe aza kolongola bango liboso ya bomoi na yo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Pe nzambe azozongisela yo vie wana oyo perdaki na kombo na Yesu Masia. Vraiment yo muto bandaki nanga ensemble na programme oyo. Nzamba peso toujours makasi. Parce que la Bible nous dit c'est lui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Continue ko poussa na présence en Nzambe pe okomona makambu Nzamba ko sa na kati ya bomoi na yo o ekolekela même na bato baza pembei na yo bakondima te pe bakondima ke ya solo Nzambe ozobondela aza Nzambe aza na bomoi et soki oza kolandanga pour la première fois vraiment au s'abonner na chaîne na biso affranchi par Christ pe okozanga te kozana ba notification ya ba programme nyo surtout ndenge Nzambe azotambwisa biso na kati ya programme oyo otoza ko poussa na présence na ye na programme otoza na yango il y a 16 mois de prière pour ne plus voir ces genres de personnes. Ngana yebi pe naza na kondima ke ndenge tozo bondela eza na makambo ezo sala na kati ya ba vie na biso pe na kati ya mabota na biso na kombo na Yesu. Au nom de Jésus, tozui ba Bible na biso, nous allons lire la parole de Dieu. Toza na livre ya Luc chapitre 22, tobandi na verset 47, tokosuki sati na 48, nous lisons la parole de Dieu. Comme il parlait encore, voici une foule arriva, et celui qui s'appelait Judas, l'un des 12 marchait devant elle. Il s'approcha de Jésus pour les baiser. Et Jésus lui dit, Judas, c'est par un baiser que tu livres le Fils de l'homme, la parole du Seigneur. Bien aimé, message où est tellement moulaï, ce qui te dit au côté dans la profondeur, te ressurter à cause de ton abisso. Je pense que biso nyon surtout, tu es une histoire de Jésus-Christ. Bien aimé, na ton ya Jésus-Christ,
Tango azalaki kosala musala o nzamba apesaki ye. Tango Yesu Masiya akotaki na kati ya mission na ye oyo ayelaki na se na moi, abandaki koteya, abandaki kokangola, abandaki kobikisa, abandaki kosala ba miracle ya ndenge na ndenge. Et na tona foule nyonso tu bakomaki kolanda ye, batu bakomaki kozala intéressé na makambo nzamba azosala. Mais la Bible nous dit, ba souverain sacrificateur, bango bayokaki motema na bango esepelaki te. Parce que bamonaki ndenge nini batu bazolanda Yesu, bamonaki ndenge nini batu bazoconsidere ye, ndenge nini batu baza kondimaka ya solo aza mwana na Nzambe à cause ya ba miracle na ye. Malgré batu mosusu babandaki kondima te, mais ezalaki na batu ebele o bakomprenaki que Jésus-Christ il est le fils de Dieu. Parce que makambo Yesu abandaki kosala, mutu akokaki kosala yango te. Ba miracle Yesu abandaki kosala, mutu akokaki kosala yango te. Et bien aimé, souverain sacrificateur, comme qui a idée, il y a qu'on sacrifier Jésus. Bien aimé, pour bango bazwa moyen de sacrifier Jésus-Christ, il faut qu'il s'associe na Jida. Jida ou azala qui proche na ye. Bien aimé, muta koki kozala idée ya kosala mabe, mais tant que muto anaza musika na yo et kozala difficile pour na ye. Et à coloca de toutes les façons à s'associer na muto aza proche na yo, parce que muto aza proche na yo, muto ananda yebi ba faiblesse na yo, muto aza proche na yo, muto ananda yebi modèle ni na koki kosala pour réussir na vie na yo. Yango ba souverain sacrificateur ba ki ko s'associer na Jida, mes bien-aimés. Yango ba souverain sacrificateur ba linga ki Jida de a livré bango ba secret à Jésus. Bien mutu nini o aza pembeni na yo, mutu nini o aza proche na yo, o banguna na yo baza ko utiliser pour ba réussir vie na yo. Bien mutu nini o yo pesa confiance, mutu nini o a se déguiser liboso na yo, aye na image ya malamu, o mutu wana aza ko s'associer na banguna na yo, et baza na objectif moko pour na ko déstabiliser vie na yo, pour na ko détruire bomo na yo, pour na ko kotisa yo na kati ya humiliation, na kati ya malheur, na kati ya échec, na kati ya souffrance, mes bien-aimés. Lelo vie na yo okoma misérable, lelo okoma muta kolela, parce que ça na bato ba s'associer ki pour na ko créer shit na kati ya bomo na yo, parce que ça na bato ba s'associer ki pour na ko créer malheur na kati ya bomo na yo, parce que ça na bato basangana ki pour na ko occasionner échec contre la kati ya bomo na yo, mes bien-aimés. Batu wana nzamba kotika bango te. Bien-aimé, Jida ake ko s'associer na batu bazalaki déjà na posa ya ko sacrifier Jésus-Christ. Nde Jida ake ko livrer mwana na Nzambe. Jida ake ko teka Yesu Masiya. Bien-aimé, nani ateka bomo na yo, ateka ba secret vie na yo, po banguna ba détruire bomo na yo. Lelo za ko se retrouver, ozalaki peut-être marié, mais libala na yo ebeba, parce que za na batu o ba ki ko occasionner libala na yo po ebeba. Peut-être ozaki na ba faire, ozaki na musala, mais batu basangana ba créer ba circonstance mabe pour yo perdre musala wana, pour yo perdre ba faire wana, pour yo perdre opportunité wana, o banaki ko sala ke vie na yo ezala malamu. Lelo bien aimé, okoma ko se retrouver na kati ya malheur. Parce que bato mokili nde ba occasionnaki yango, bato baza animé na ba mauvais esprit. Bien aimé, bato wana nzamba zo longola bango liboso na yo au nom de Jésus. Mutu nyonso occasionnaka malheur na bomo na yo, mutu nyonso oza ko occasionner ba perte na kati ya bomo na yo, ezala za proche na yo, ezala olalaka na ye, ezala otambolaka na ye, ezala bozana na kati ya libota moko. Bien aimé dans le Seigneur, yo mutu ozolanda nga na moment o, mutu nyonso oza ko occasionner échec na vie na yo, oza ko occasionner perte na vie na yo, oza ko occasionner kufa na bomo na yo, nzamba azokutana na ye au nom de Jésus. Oh bien-aimé, tango Jida kenaki ko s'associer na ba souverain sacrificateur, bien aimé, ba lukaki ko sacrifier Yesu Masiya, mais ba posana ki que Jésus-Christ il est le fils de Dieu. Bien aimé, nzambe na biso atika kaba oya yete. La Bible nous dit le malheur atteint souvent les justes, mais l'Éternel l'en délivre toujours.
Tango bango baluki ko sacrifier Jésus, bayebaki te ke nzambe na ye aza na bomoi. Bakanisaki ba resure mpona kooccasionner kufa. Bakanisaki ba resure tango bamoni Yesu akoti na tombo, me babosanaki ke mwana na nzambe atikalaka libela na échec te. Mwana na nzambe atikalaka libela na humiliation te. Mwana na nzambe awumelaka na kolela te. Ata kooccasionner malheur na kati ya bomoi na ye, me nzambe na ye tango akotelema, me nzambe na ye tango akotelema bien-aimé, nzambe na ye tango akotelema bokozala confondu. Et nzambe atelemaki parce que Jésus-Christ atikalaki na tombo te. Même si a se retrouvaki na tombo, mais après 3 jours il était ressuscité parce qu'il était le fils de Dieu. Bien-aimé, yoza mwana na nzambe, vi na yo ekotikala na tombo te au nom de Jésus. Vi na yo ekotikala na célibat te au nom de Jésus. Okotikala na chômage te. Tika nzambe na lola. Nzambe oyo ozobondela, nzambe oyo ozoluka na moment oyo akende kobimisa vi na yo esika wana bakotisi bomoi na yo au nom de Jésus. Bien-aimé, lelo yo kotikala na condition wana te. Lelo yo kotika na situation wana te. Bato ba livra ki yo bazozala étonné, bato ba livra ki yo bazozala confondu, esika basangana ki baluka ki yo okota na tombo. Mais lelo Yesu Masi azo ressuscité yo, Yesu Masi azo bimisa yo, Yesu Masi azo restaurer bomoi na yo, ozozonga na poste na yo, ozozonga na position ozalaki nango, ozozonga na vie wana ozalaki nango. Bien-aimé, yo muto za connecté nanga na moment oyo nguya na nzambe ezo localiser bomoi na yo pona ko restaurer bomoi na yo nyonso yo perda ata sala 10 ans ata 20 ans ata 30 ans. Jésus-Christ aza capable ya kozongisela yo yango au nom puissant de Jésus-Christ, au nom de Jésus. Nini yo perda na kati ya bomoi na yo. Judas azokende ko baiser Jésus, nzoka baiser wana ezalaki nde po livrer ye. Peut-être bakabela yo bakado empoisonné. Muta kabelu elamba, dès ko lati elamba wana vi na yo makambo ebeba. Nani oyo asapprochaki na bomoi na yo, nzoka azalaki na objectif mususu ya ko livrer yo. Lelo nzamba zo restaurer bomoi na yo. Quel que soit loko yo bungisa, la Bible nous dit rien n'est impossible à Dieu, car tout est possible à celui qui croit. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Yo mutozo la nanga, zala na confiance. Ya nzambo tozo bondela. Jésus-Christ de Nazareth, Yesu Masia, o nga nazo yebisa yo na moment oyo, na mona place a échouate. Jésus-Christ de Nazareth, o nga nazo yebisa yo na moment oyo, na mona te alembana na ba situation, na mona te alembana na ba cas difficile, aza nzambe ya ba cas difficile, aza nzambe ya ba cas compliqué. O mota mokila koki ko salela yo te, yango Yesu Masia azosala na kati ya bomoi na yo au nom de Jésus. Tika place aux alliés bien-aimés, banda ko pambola nzambe pona message ya lelo, banda ko tombola kombo na Yesu Masia, nzambo aye ko restaurer bomoi na yo, nzambo aye ko zongisela yo nyonso yo perdaki na kati ya bomoi na yo, banda ko tombola kombo na Yesu au nom de Jésus, banda ko pambola ye, aza le maître des temps et des circonstances, aza nzambo amimonisaka na ba o balukaka ye, yo lukaka nzambe, nzambe akotika yo te, mais nzambe azo confondre nde banguna na yo au nom puissant de Jésus, banda ko pambola ye, banda ko pambola ye, banda ko tombola kombo na Yesu Masia, banda ko élever Jésus parce que aza likola banguna na yo, banda ko élever Jésus aza likola ba ini na yo, banda ko élever Jésus aza likola bato bazo bundisa bomoi na yo, bato bakanisi bango nde basukisi vi na yo, o Yesu Masia azo sukisa bomoi na bango, banda ko tombola Yesu, yenda za capable ya kobimisa yo na kunda, yenda za capable ya kobimisa yo na humiliation, yenda za capable ya kobimisa yo na échec, yenda za capable ya kobimisa yo esika wana bakotisaki bomoi na yo, vi wana oyo koma nango eza vi o nzamba bondisaki te pona bomoi na yo, banda ko tombola Yesu Masi au nom de Jésus, banda ko pambola ye au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia au nom de Jésus. Oui, mes bien-aimés,
Yesu Masia aza capable na nyonso. Nalingi na moment o banda siko ko déclarer loba na kombo na Yesu Masia. Lelo nga na yoki liloba na Nzambe. Bible lobi liloba na Nzambe bimaka pamba te sans que ça misa nango. Loba liloba na Nzambe nga na yoki na journal lelo. Ndenge na yoki yango vi na nga ezozala changer, ezozala transformer, banda ko beta maboko, banda ko déclarer, banda ko bondela au nom de Jésus. Ndengo yoki liloba na Nzambe vi ezozala transformer, ndengo yoki liloba na Nzambe vi na yo ezozala changer, ndengo yoki liloba na Nzambe otika liloba na Nzambe oyo yoki na moment oyo et apporter lumière na vie na yo, et apporter lumière na vie na yo, et longola ténèbre wana oyaki ko envahir bomoi na yo au nom de Jésus, et longola ténèbre wana oyo kotaki na ndaku na yo ozokoka ko comprendre lisusu te qu'est-ce qui se passe, ozokoka ko comprendre te okokende nzela nini na gauche to na droite parce que rien ne marche, rien ne change, rien ne va, mais liloba na Nzambe ezoya ko restaurer bomoi na yo au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Banda ko déclarer likola bomoi na yo, banda ko déclarer loba partir de maintenant vie nanga ezobima na kati ya échec wana, vie nanga ezobima na kati ya malédiction, vie nanga ezobima na kati ya malheur, vie nanga ezobima na kati ya humiliation parce que na yoki liloba na Nzambe, parce que Nzambe ngala nzimeli akotika ngana umela na tombo te, akotika ngana vanda na kati ya humiliation te parce que azaka fidèle na ba promesse na ye. Nzambe alobaki abandona kaba oya yete ako abandonner yote banda ko déclarer likola bomoi na yo, banda ko loba au nom de Jésus kobanda lelo vi nanga nazozonga na eta oyo Nzambe abongisaki mpo na nga, nazozonga na condition oyo Nzambe abongisaki mpo na nga, nazobima na esika nyonso banguna bakotisaki vi na nga, nazobima na condition wana, nazobima na eta wana mpe nazozonga na bonne vie oyo Nzambe abongisaki na vi na nga au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Esalamela yo ndenge ozobondela na kombo na nguya na Yesu Masia. Alléluia. Au nom de Jésus. Merci Seigneur Jésus. Seigneur, merci pour la présence na yo. Merci pour la loboko na yo. Merci pour la nguya na yo. Merci pour la puissance na yo. Merci pour la fidélité na yo ensemble. Oloba ki otika kaba oya yo te. Otika kaba ngoba yo kasoni te. Otika kaba ngoba sangwa te. Pe okotika te kombo na yo finga malikola bana na yo. Merci Seigneur parce que oye ko restaurer vie à mon corps na mon corps. Oye ko zongi la biso biso to perdaki. Pe oye ko confondre ba projet à banguna au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Alléluia. Bien-aimé Nzamba pambola yo. Vraiment zala connecté, restez branché na chaîne na biso affranchi par Christ pour la suite ya ba programme na biso. Vraiment on a sengi na yo soki nanu on s'abonner te. On s'abonner na chaîne na biso pe okozanga te kozana ba notification ya ba programme nyon surtout. Vraiment que Dieu vous bénisse. Tika Nzamba pesa toujours makasi ya kopusa na présence na ye et tokutani à la prochaine. Merci.